Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda ngai. Ngai ndeko na bino Simo Poso Lobito, nzeta moselu kataki rengunduka camion monene. Tembe esili, ba jaloux bakufi, ba faux compte mpe bakufi. Lala lulala bulu yeke bataria. Ole loso na ndonge noka bakei na ipupa noka bakelia. Bandeko naye tosolola mwa lisolo moko eza mpe awa lelo. Avant nabanda nano nakopesa association ya ba femme action ya Sergi Lutonadio na Pacifique Kapia, eza le 30 mars, batie na 20 euros, ezala na Torsi kuna. Soki mpe bolingi bozwa contact mingi, soki bozwa contact mingi, bobeti bobengi nani, Pacifique. Bato mingi bayebi Pacifique Kapia oyo mwana Lemba, bana Kapia bayebi ye mingi, bokoki kobenga ye. Soki bobengi, akopréciser bino tu ndenge makambo eza. Nga mpe na kozala Pacifique na si nayebi so likambo kolamba, kolamba ezala malamu. Soki elamba malamu te, mwana na ngai na koleka na TV naloba, parce que Pacifique Kapia mwana grande sœur na ngai, nayebisi déjà bino wana mpo bato nalinga kolancer bana na ngai te. Awa nabombaka bango yango wana, nabiki baza na nini na bango na Torsi le 30 mars. Boswa babillet, boya, bokomona nga. Baoyo mpe baluka bamona nzeta moselu ngunduka, tokomona na bino jour wana. So nani boye, eza le 30 mars, eza journée de la femme, tokutana bino kuna. Merci. Bandeko, nalingi naloba likambo moko awa. Omoni mama, il faut oza mpe mayele, papa, il faut oza mayele na vie ya lelo nde tozokende. Soki oza mayele te, ndeko nanga, eza pasi. Bino moto bozwa bachance kozala na ba 6 chambre, ba 4 chambre, bolingi kokotisa banani oyo te na okotisa moto na chambre, faites attention, okosimba touche. Nalobi kaka, tala moto ya bato malamu mpe baza na bango, bato nyonso baza mabe te, mais nani aza nani mpona kozwa ye na ndako na yo? Ndeko na biso ya mwasi ya mokili oyo, moninga malamu azali kaka Jésus de Nazareth. Nayebisi bino, mabesi ekoti kote nyonso. Ndeko na biso mobalaka nde na mwasi na ye libanda, ayebi ke chambre ndako na ye kuna, bachambre etikali soki moko, abeti bala likolo mpo mwasi na azalaka pa ya bandeko na ye. Ayaki na besoin sikoyo arécupérer mwasi na ye na façon ya bien. Yaya, oyebi ke kaka na ndako wana nde bazoluka nani oyo moto akota na chambre. Fi wana akota na chambre wana, bana mama, moto akota na ndako na mbanda na ye, afutelaka na chambre na ye. Eteya bino, bikotisa kotisa, bimemamema. Bakongole bolinga mbongo na ndenge moko akosakana te. Oliaka kafe, osalaka soki ndenge ni bana bafuta, mais eloko nyonso soningo obakisa moto na chambre wana, en voulant gagner, tu perdras tout. Oya koperdre tout na eloko ya moke. Mbanda akotela ye, nano afutelaka na ndako na chambre na ye, ya babomi yo, eh. Eza lelo te, lobi te, mpo eloko wana eseya na motema. Yaya, mobali na yo akotisi siko mwasi na ye, afutelaka na chambre na yo epa na bino. Bato bayebi lisolo na oloba, parce que basi ya mayele mpe ya moke boza ebele. Mwana mwasi wana ndenge aza, bandeko, aye mpe kokota na ndako, bapesi bagarantie, nzoka garantie wana ebime mpa mobali. Mwana mwasi mpe avandaka na ye kuna. Yaya, oyebi, oyebi, boexcuser nga, niveau tokoma okendele malamu eza mingi te. Toluka elongo ya Yesu, malamu eza mingi te, yaya, parce que okotiselanga ya namona degré wana, mwana mosala azwaki ku e ya oyokaka, me bakotisi ye na ndako no, azofutela chambre oyo ya yo na ndako na yo ya po likambo so ezwi, tomonaka a noka bakende makambo so alobaka. Yaya, eswaka mbanda kintseko akoteli yo na kati kuna, kintseko ekoti na ndako mpo ebima. Kanisaka kintseko soki esio ndenge akimaka, akimaka na nzoto bo soki akotela mpo nabima na ndako wana lelo te, lobi te. Mwana mwasi wana nzoka mpe asalaka tanga wisi suka. Ayebisi mpe mokolo ndako abi nde naza na kosala nanga batanga mwasi na mpe andimi ne problème eza abi na kotuna mobali na ngai ya nayeba nde awa mobali na bino mpo nzoka basaka na bango deja na cope kuna ye mpo koyeba ndenge nini mwasi na mpe asaka tangausi yaya clientele na tangausi na mwana na ya kobaka na ya koyita nyonso mwana mwasi wana asalaka tangausi wana. Conseil mpe napesa bino, omoni kolamba, il faut oyeba kolamba. E yaya, kolamba eza eyo mpe un plus na kati ya foyer. Misoba bokosa te, mwana mama, kolamba mpe kontaka na kati yango. Bozozwaka ba prime d'activité te. Kolamba, olingi biloko ya batiololo, biloko bamadesu ya mafuta etondi yo deja na nzungu, molili na nzungu, olingi kaka kolambaka biloko ya bongo. Ndeko na biso asuki e baye kokola mama mwana mwasi na tanga osi akoma kolamba balibongo, bambinzo, banini, biloko moko bo nzoka mpe soki alambi wana alongoli ye omona mpe servus te ya bino mpe bolia. Yo oyebi nanu mutu bien azokorige directement oyo biloko ya soki mpe asepeli, atunaki nga soki na olambani, asepelaki na mbinzo bombe, nzoka azopesa directement. Yo mpe zoba, ozozwa biloko ya bo okozwa na nde. Est-ce yoyebi mwana mwasi aye kofutela mpana bokosala bamitie makasi moko pwane? Nzoka tangawisi wana, mama, nzoka soki apesi ye tangawisi, atiaka volume na kati. Mwana mwasi wana soki ameli nga kwitsa libela, bango kuna baza korenie na ndako. Eh. Masolo mosusu esaka bato mpe bien te. Ah. Yaya, moto abomi yo deja te. Obiki lisongo ezopesa nga na kani. Yaya, moto abomi parce que ndenge azomela lisoba, akotili mpe poison. Eh, eh, mobali wana aza motema. Eh, mobali wana banda koloba nde mikolo nyonso abi modele nyonso omemela nga, okoregrete un jour. Yaya, nasi napekisa bino, moto alobaka na yo, yo okomona. Yaya, mutu soki asa bando obimisa phrase wana, yaya, kokende nyonso yango wana. Keba age osi tokomi bo mpo moto aloba alimbisi, akosi kolimbisa ya kimokolo boye, ezalaka mwana ba erreur ebele, akolimbisa bieto parce que misise ya moto ya mabe ese ekoli. Mutu soki alobi alimbisi yo na age, akoti yo, akolimbisa yo, mais basekele eza parce que mosise oyo ya moto ya mabe ese ekomeli. Ya nazomona kaka ndenge mwana mwasi soki amelika tanga wendeki ya mbote, bango kuna love bakowuta baambiance bayela bango. Omona miso mwasi akotini mpe mobali, omona miso mwasi aye avant mobali ya ba air bien kalike, nzoka mbanda aza na kati ya ndako na yo, azofutela chambre. Yesu na lola, basa bazoba mpe baza basa boye, excuse basi miso ya mayela moke baza ya okosanti kaka yo oza na ndako, mwasi alati, moto alatelako basengla mike, alatelako bamaputa moko boye, aza na droit mpo afutaka ndako, eh? Mais yeba mpe mwa eloko akolata, mais kolata kolata na ye asaleli mama. Bakamarade mpe bazoya, bayebi ke bakamarade bazoya, bayebi ke ndako ya kamarade na bango kopesa ya prépare ya tangausi wana ateka na sango. Azala sikoyo akomaki kokima mama. Oh. Oyo soki omeli tangausi wana ya asala ta mbo mbongo ya ndako sikoyo ekomi soki mwasi atuni ye, omona ote napesaki mpa tonton na ah, opesaki oh. Ye mpe mwasi mpo atuna nga moto opesaka ngai mbongo ndenge ekomi so na maboko ya songolo pa kozanga mayele. Ngai no tosinaki contrat, ndenge nakopesa mbongo kuta moto yo moko mpo kokoza mpe kofungwama misu te, bayebi so suke sala boye mpo na boye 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 na boye, oza zoba zobete zoba rara, Eh. Yaya, mwana mwasi wana aza kosala lolango lofi zeme eyaka te eye avandani mpe wana basa bayele moke, bayebaka ata makambo te. Avandi mpe oyebiki ya mwana mwasi wana asali makambo, akanga sikoyo bafamile mingi bazalaka na Hollande na Swisse. Ye mobali yango azalaka na banini, bandeko awa te. Yaya, obi kopo wana ezalaki prépare bien, kosengaka su mwana mwasi na mbongo te. Ngambo eh, naza eh, Soki olingi ozala na problème mbongo ningamu nazwaki, ozwaki mbongo lere ni mwana na ekoki te, so ozwi mbo nzoka deja si bakomi na bango na bolingo. Mwasi mokolo mosusu abima kaka bo aya akuta akota na ndako eh, akokuta mobali likolo ya mwasi bavandi etumba eh, zwa molangi ra mwana mwasi na kura kaka mobali aye akangi ya bie ya ezalaki skandale na, na Montreuil aka na Montreuil naloba na ngai Montreuil eza monene ezalaki skandale ezalaki opesi mbwa makaka azwi Héritier Wata soso lembe mboka ezalaki ya likolo liki songo mbuma tolie loso na ndonge ela te nalobi no mwana mwasi nalobi no yo yaki ya mpona okomi na niveau na mobali na nga mpona ye batuni abi mobali yango basalaki ye mpo na yo moko yo kasi nga na ye kofutela etumba tosambelaka babiloko mosusu ekomaka bongo te obomi motu ozoboma motu na kotala ntango azo explike nga fi yango mpe mabe na ye alongwani na mine bakongola abi asintegre nga bi kasi osintegre ndenge nini bakoti solo mbanda kasi na kati ya ndako mpo na kosintegre fo oyeba makambo nyonso ngabi bakimaka esika owuti bongo te ata okozala no na milie ya bato te mais sololaka ata na bamisusu ya kima na milie alinga kosolo te asintegre kasi osintegre ndenge nini mbanda akoteli yo na ndako asali mpe ndenge nazoyebisa bino ko Mwasi afutelaki chambre akomi mama lupango ndenge aza akomi na bapesi ye nini o maison de passage parce que komwa ndako eza na komwa mobali eh? Fille wana ndiye nazoyebisa bino ba akomi na bana mibale. Oyebi abi noko simo nazwa ku moko ndenge naza namelaka bakisa pongi nga abi yo moto olingo meyano bakisa pongi yo ozosentir abi soki kaka nameli nini wana nameli tanga kokende libela wana mobali batikala na fille wana baza korenie bakomi na bana mibale yo ozalaki mama lupango ya babimisi yo buzoba nasala mpe constat bino bato bozwaka nini bokotisaka bato na bachambre mais ntango moto alingi abima mpo nini bolobaka kaka ote esalaka garantie na ye mpo napesi yo 700 te nalingi nabima misu brusquement bo ndenge mpo nini bolingaka kopia boto mbongo okoka te biloko yango mpe yango baza kokotisa bino bambanda na ndako eloko nde ezalaka mpa bakongoli mbongo ekokaka kaka te osalelaka chambre oyo nalingaka tozala na salon oyo nalingaka tokoma otondisa babe oh, mais soki olingi mingi ezalaka bafemme sele eh, bango mpe baka na bacondition bongo koyaka na miana mibale awa te koyaka na basi ebele soki omoni ka ozolinga okota chambre bongo makambo ebandi mwana mama tika esuka na nzela mosusu yana bakotiseli ye mbanda na ndako aye kofutela chambre nzoka mbanda na yo eh! Claudine Eyale la femme de Valère na Grenoble eza wa te mbanda no siko moto akofutela chambre akomi mpe mama lupango yaya likambo yango eswaki nga motema makasi mingi eleki kilo eh! Abi noko simo ngai moto nazwi kuwana ngabi eh. Me ngabi basile abi tonto simo koyeba ndenge ngabi yo komeli kolia biloko nesu ndenge misoka alingaka boma yo Ozomona moto akopesa mobali no biloko akopesa mobali no biloko na sansi nini okotuna te lie nini eza na mobali na yo abi tonto simona ayebaki te parce que c'était ma petite sœur ngabi ye bobotami me mama moko bino kaka boye mayele moke napekisi te bato bakotisa bato na bachambre me tala moto oko ya malamu baza na bango eh? Nalobi te bato nyonso ndeko nanga bazali mabe nabi ya malamu bazangaka te me tala moto okotisa na chambre okotisi mbanda mbanda asalaka mpe tangauti yo soki omeli tangauti ok abi tonto simo nakomprenaka te soki kaka nameli tangauti sana ifo nalala ngabi bongo yo onumelaka abi na bakoza ide te eza tangauti botama kongolo oyoka makambo eh, tangauti esali makambo eh, tangauti nini yango elalisaka yo toto simo obike nalinga koseka na bino nga banda nakola tangauti nini elalisaka ye sikoyo amerika nzoka batielaki ete ete mboka oyo he quelle idéologie. Akende mosika te, tanga uti atie kaka yaya mbanda vanda na bazweli yo mbanda na ndako. Abi tonto Simon ide kutu te mwana nakosa mbanda na nga. Ngabi bongo ekomama na elongi akosa mbanda. A mwasi aza na biloko nyonso oyo oza nango, ye mpe aza nango. Eh, abi tonto Simon naswisa motema ngabi yaya ata oswisi motema etikali kaka bongo chacho etikala kaka chacho akomi mama lopango se akomi na bana mibale ye lokola nkombo ezalaki te azalaki shee mibala miyibi baza mayele te abobosangisa dosi atiaki kaka shee mwana mwasi amuta remplace na ndako na montre mama lopango akoma kopangusa ndako e tangawusi mpe ti lelo ateka ngabi ate abi ateka babiloko na ye atekaka ne kaka eh, abi tonton Simon akanga bango boye na mbe na kiti nga nakendaki soki nakendaki ba nakendaki eh, abi nanga akendaki soki pa cousine na bango kozonga ide kutu te mpo ye fi wana mpe azalaki te akendeki soki na baprovince nzoka ntango bakendeki baprovince na mobali nanga ndenge alobaki akosala misala ya bango ya banini bareparation ya banini wana nini nde basalaka ake kosala yango na province nzoka bakendeki na bango na mobali na ye sans koyeba ngabi e eh, ayibo mwana mosala ayiba kala eh! Bato batikela Lumumba pigeon baza bato ya lelo eh. Eh. Bato balanda 5 moko akangi 4 na pema moko akufi na, na pema aza moto alelo 4 akangi na maboko moko akufi na pema aza moto alelo te bato atia mouvement bato akopolokopo bato ambuta lombi il faut azala na bateknike nyonso wana kati i mama mama maestro fabricas métier noir tozozela bino na deplique ipumba Ibrator piana namonaki eh? Merci mama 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 ya likambo so ezwi yo te omona no kaka eza nango kaka ndenge wana mwana mama ezwa yo liki songo mboma makambo eza ebele i tutu kaluji mabele mame yaya eloko soki ezwi yo te omona kaka ah, ese yaya ezwa yo moto okotisaki na chambre akomi mama lupangu mbanda ah, mobali wana azalaki eh, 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 ayebi okalkile mibali baa mayele oyo ya mayele bazako avandisi yango mpe yo makasi ka basi batie ozomela batanga ozoliaka bilo me soki poison akoki koboma yo mpe Ferre Gola dynastie nde makambo mabele mame Didier Lacoste le nom ya famille eh! Ngabi mama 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 ya nafandaki kaka boye nakangi maboko oyebi mboko nde tozokende makambo eza ebele moto mosusu azobetela lisolo ozomona yango lokola ndoto eh? Yaya bato basala baproblème bazali na mboka oyo yo soki ozwi ngolo oza bien kumisa Nzambe eh? Kumisa Nzambe komema basentiment te kumisa Nzambe parce que makambo ekomi ebele na mboka oyo talaka modele ya ndenge wana oyo kofutela chambre nzoka nga nazozwa neti moto afutela chambre nzoka mbanda nanga tofuta chambre avandaka na montre baya na montre ye wana mwasi alongwa mwasi batindi ye kote soki na mboka nini yango bayebisaki bapesi ye akomi na maison de passage eh? Azuki bapesi ye maison de passage na mwana moko eh? Ake na ye mobali azoloba kaka ke bamiso babi eh? Ezaka mpasi moya koexplike yango po mpe mobali akóma na niveau ya ndenge wana yo mpe tala mwasi comportement nayo ezalaki ndenge nini mpo tokopesaka mobali mobali aya na mwasi te akotisa ye afutise chambre seke ozalaki mpe na baproblème parce que toko ngai bakende ngai nakondimaka yo moko te eloko nini mobali oyo ya mayele mobali ase raisonnaka akokotisa mwasi akoti mpo alakisa oke akomi na suka sa yo misusu mpe ozalaki na comportement mabe mpo eloko nini ozolakisa mobali wana azalaki mabe ti mabe na mabe yo mpe ya mosusu moto ayaki mpe mabe baye kotiela mbanda na kati ya ndako afutelaka chambre asalaka mpe so tangawisi yo ozomela tangawisi oyebi ta te soko omeli kaka olangwe kwitsa libela nzoko batielako value bon ifale okuta okufa seke nga mpe nalobi nini yanga nawumisaka te nabombaka te nabali okoyoka misako seke yo mpo oza mabe uti ngabi non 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 non. Parce que tokoloba teke mobali wana azalaki kaka na mabe na mabe, ayaki mpe na malamu na ye. Eloko nyonso olakisaki banda bobandaki seki motu mpo akóma na niveau na bandeko azwelo mbanda atia o na ndako alwaniki ofutela chambre ate yaya eloko moko eza na se. Nazokosa bino te yaya, nayebisaki ngabi seki ya quelque chose qui ne passe pas. Ozalaki mpe na mabe na kati kuna onoko nga toleka baetape wana. Eloko nyonso olakisi oyaki mosantu, toyebi mpe te. Mobali ane mosusu asupporte mingi abi te mpona nabimise sikoyo na mama moto abima akenda akoma komela bakisa pongi ti lelo oyo ya biso kuna ya Kinshasa nde ezalaka ya nini e ya CNPP. Sikoyo amela yango awa, akoma kokanga suki ya banzete bo oyo ndenge basenge na biso banda kobina na groupe kake e oyo ya banzete milai bo basuki ya kekele. Ya na biso banda kobina na groupe kake, banda kotelema e akoma kokangaka yango bongo. Akoma mpe kobosana bosana kotine 3 fois 3 omonaka alobi 16, akoma koleka na alekela mungwa na makanisi. Sikoyo akomi mwa bien. Bandeko, butu malamu, bozala bien.